Ngubu. Soko ofingi ngai matoi lokola lapin. Soko ofingi ngai mapeka lokola sete. Soko ofingi ngai luketu lokola balance. Babiba liboka nalingaka bafinga nga te. Soko ofingi ngai zolo lokola tete. Soko ofingi ngai misu lokola ba chinois. Soko ofingi ngai munoko lokola ngubu. Chérie. Bébé. Ça va Oui, ça va, chérie. À cette heure, pourquoi Hein À cette heure Hein Oui, oui, héros. Vraiment. Donc, je ne sais pas. Nini Donc, la maison, côté Kezate, de makambo elengi te, je ne sais pas. Mambo elengi te so ndeni bu mambo elengi te yango wana fuye héros ata yo moko. Talaka Binga boss ti ye na moko. prepara te loko ti na opina zambi na nga te. Comment ça Ya Regina abimaki bandaki ne wenze ti. Oyebi ke boss Paco Cabello awutaki Etats-Unis aza awa alors que yo oyebi soki aza na maison alingaka nga nazala pembeni na ye mpona mwa ba bitinda ya mike mike hein? Atindaki ngai nakende otikela mama Marthe bakulu ba Cabello et puis ayebisi ngai ke Cabello oyo oza nango na butu wana amonaki yango deja ebebi. Atindi mpe ba Cabello, Atindeli nga. alobi napesa yo de Cabello. Ah. Nzambe akumba mako. Kumba mona fete. Boss na biso azalaka toujours motema malamu et puis tano ba choix nasalelaki yo. Lelo olobaki ke zwela mwasi na yo Mobali na nga. ba Cabello nde naponeli yo ba Cabello oyo mibale. C'est bon papa, merci Nzambe apambola yo chérie. Tu as apprécié ça? Je beaucoup apprécie Si même. tu as apprécié ça, fais-moi un bisou. Bisous. Lukela wana lipapa nalata nalonga na ketu depuis nalataki yango depuis ntongo makolo esali nga mpasi. Chérie, mais le papa eza pas grand frère. Comment ça chérie? Hein? Kasalati. Te nayebi te. Grand frère. Ah, lipapa na ngai oki opesa ngo grand frère. Ekomi lycée bosangani bien ndenge nini? Ndako eza na makambo te. Oh. Bonjour, c'est Meki Boni. Malamu. Ah. Mouais. Eh. Nazoloba makambo ya lipapa, nazoloba makambo ya kolia te, ça va? Hein? Oh, pas juste. Ici c'est ma maison. Ezala te. Ici c'est ma maison. C'est meki moni ndo sa yosa papa, yo mekolo ndako awa. Yo kotika ba biloko ya salite salite na te. Enga na okelobela ye. Na okelobela ezala te. Baba ndeko. Papa eh. Papa. Te, c'est ma maison même si toza ba ndeko mais. Ok, ezala te. Biki fona ekuta te. Yaya papa, Hein? Oh, non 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 non. Non. Oyebi makambo oyo Je suis fruit ebota fatigué. lobi. Oh. Oyebi fruit ebota lobi makambo oyo Baye ozoluka. presque mala bayebisi ngai eloko te depuis bakomi awa. Mitali Hein? oyebaka ke oboti oza na mwasi oza na bana. Bino bayanzi boya na makambo na bino. Kolukela ba Mais problème tu na as vie na peur de nga quoi? te. Tu as peur de quoi? Je perds de rien mais je te signale. Olobi yo nde ozala te, c'est moi qui va rester avec les enfants. Donc le problème Alors, sera pour si moi. c'est comme ça, restez calme. Nake kotiela yo mai, pardon, Moi, vanda wana na je obenga suis kasi. ton homme. Je suis là toujours pour te protéger. Ça va? D'accord. Ah. Papa eh. Papa. Yaya eh, nabengo nango. Bonjour eh. opesanga mbote kombe oleki opesanga bonjour bamela suka bonjour. So nalobela mokolo napesa mbote. Papa. Zela yaya ozobela yaya yaya nde ngai. Oh. Kana wana baloba na yo napesi mbote nabengi oyo yaya. Nabengo na leki, ba leki na nga. Yo obenganga bongo na respecte. Papa mapapa olati. Eza yo. Lipapa bolobela. Mapapa mibale olati, oza yo. Mapapa bolobela nga. Yo uta bandundu outi soki wapi oye na kati bakoti na kati makamino makala na se bafini oye obimi lokola moto auti soki wapi elongi ebebi likolo makala oye na ndako mpo ya konza bato naoloba na yo oye na ndako mpo konza bato yo mona ozalaka nani yo kazali bato batala obela babanga yo kutu nga nasepela te ozala ndako lasa sia okoma na yango bana obanga yoka yoka ozala mwa respect obi kokuti nga mpo na oti na ba chaîne de prière soki te nafinafina yango mpe na liango na monoko ti yo tie. tshoko ngai atie tshoko te yo okufaka cancer ngai nakufaka cancer te lokwa boma na onyama eh. eh, yo ma Monique ayebisanga ma ya solo eh abi papa na kotia na ndoki na ndako wana za ndoki munene batambuka ba bandoki abengaka ndoki ya vandi na munganga munene na banganga munene na braza na na bandali mobima bayebi gali nega puissance ya za nganga yebi ta za nganga ya solo na nganga alobi ke nga naza ndoki nganga monaka bato yo kolobelaka maloba eh, liboma na onyama oyoki ngai nali ba betise te fozalaka pemi nanga nakoma fisto saisai maloba mabe nakomo ya sisa libali mortele. Katino vraiment oyebi te ke petit frère no kamta sokolela yango papa na ngai. Zela mama ata yo mpe mwa respect yo ye libala vani ye libala olandela makambo nyonso yaya nasala oni outi mboka oya ofungola miso banunu yaya oza respecte na nga boye poani lipapa na kolata leki oyo nga natika ye libele nga nasalaki motema mabe me ata mama bakomelisa nga libele finance ya libele wana nabebisa yango nazi natika leki na nga mela libele yo lelo yo mwasi babali nasali nini excuse elongo esimba te esimba te mama afinga mabe makasi papa okomona nani na ndako oyo okomona nani na ndako oyo Papa, oyo nini boye yaya oyebi oza très impoli. Nga vraiment mosali. Bino boyoki ebima impoli na yebisi na litoi. Eh, au nom de Jésus na yo. Okoka ndeko na nga te yaya ya mwasi na bino na mwasi. Naza mwasi te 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 ti na niveau te te. Mokolo wana tovandi wana bienvenu ballon. Eh. Bandela makambo olobaka. En plus likambo oyo eza mbala liboso na na miso ya Eh chérie. Mobali na nga! Bolingo na ngai! Tata! Longwa! Papa, papa, moi! Bolingo na ngai! Bébé! Oh, qu'est-ce qu'il y a là? Oh, mwana na ngai, hein? Azalaka pede me akomi kizengi. Pede me ya kizengi tala bo excuse omoni ye naza boye aza kizengi me sikoyo ya pede aza kizengi me sikoyo ya pede nasolaki na petit frère nanga nayebisaka eke mwasi nanga na mwana nanga bakoya bakoya sikoyo kotala biso to kofanda awa no obi nde nini wana etali ngai na leki nanga etali yo te etala yo na leki na yo nga mwasi na ye ya Regina. Omona posa na ah, te. Famille toyebi yo te. Na na liesse te mabala nga tozela tosala civil na religieux. Civil civil. Alwa. Tokotanda. Ah mais tokota. Kota biloko na ndako. Nakoma fisto saisai maloba mabe nakomo ya sisa libali mortele. Olamuki na tongo okoti ville calme parce que le chef est là. Papi Sapo. Terrasse. Papi Sapo nanyokwami likolo kolinga yo kasi bolingo elingi ngai te ezonyokola nga motema nange ezwi nango lisapie ya bakale perfection aozonga epai na yo papisa Richard Sabo mon bebe omoni elo na memeli yo mpo natangisa yo natalisa mama ekoma oleka na ndako na yo mama okoti libala yaya mobali awuti mboka ye ekomi lisusu mwasi ya ye mwana ye mama na yo biso fongola misu bayanti ba mambo ebele oyo omonaka mwasi ya ye mwasi ya mobali ya mobali na nga omona mpe mwasi ya mobali na okichu mama na kati yo te ya na nga regina jour wana ma claudine na igor makuta. Bayosala prière na ndako. Ovandi tosolola. Ay nga kuna otumbole papa wa mapasa alobi na ngai yaya mobali nga azali kolo ninga abi bayanzi abi na ngai sala attention bayanzi baa na systeme ya kintsudi Yo na oloba na yo. Soki kintsudi wana Eh? esimbi ta boyi kozwa kintsudi wana baboma entre mobali to mwasi Mama na ngai na boye na na ye. kobanga nga leki na yo Nzambe Yo na nga Regina, famille, baby. motema na ngai noyeba te so napesi yo komema ngo te Ntongo naloba talaka makambo, mutu makambo. aoyo obetela biso porte na 23 heures kokoko likambo nini nini oyo naoloba noki naoloba na papa papa oyo wapi o papa bolali na ye apesanga savon na suku Nzambe na ngai ye makambo naloba yango oyo. Omoni eza bongo bayo oluku na butu bamoni yo te nyonso bamoni yo na moi mpo baluka yo. Za tomela nanu eh. Tomela na ye nde mpo tomela mpo tokokendele bango na ndako. Nayebi te. Bazwa biso. Nayebi te na Tomela bango nanu. Ntango kozala boye te. Benga na bapia biso. Eh? Mpe nakotisa Ntango kozala boye te. ice Le padre. Benga bapia biso. Le padre yelanga pardon yelanga mela na mela na tia motu ebebaka mbala moko. Comprendre te epeleki na bango miso kokanga Nzambe na ngai leki na ngai osouffrir, leki na ngai azosouffrir, ngai yango na soki eloko osouffrir ndako wana. Ngai yango nabengisaka mabe. Malembe mpe meisa bato te. Kozala mpe bongo te, osouffrir mama. Wana bapasi na motema. Le padre, le padre. Kobenga ye da yoka te. Yo mpe basoso eleki. Azalaka bongo. Eh. Ayebi ke ngai na eh, Nakoma fisto saisai baloba mabe nakomo ya artiste dibali mortele mabe. Mobali na ngai ye. Eh, bonjour hein. Mobali na ngai Nzambe. Eh, mobali na ngai ye. Mobali na ngai ba ye Nzambe. Yo na unanga za ko ngai ota mobali na ngai. Mobali na ngai. Mobali na ngai ye Nzambe. Mobali na ngai. Kufanda papa. Omoni respect na opesa ino na pangusi kisi na nzoto na ngai moko. Mobali na ngai Nzambe, mobali na ngai kitoko. Nini mobali na ngai te mama. Mame, mobali na ngai ye. Mame, bolingo ya lukakala nde ye yo Nzambe bakuna ngai bebe vana o. Bakuna ngai nde yango te. Mame, mobali na ngai ye. Mobali na ngai kitoko Nzambe. Kamata mobali na ngai bolataka nde kitoko eh. Eh. Somme original. Nala sema leki na ngai. Eh, leki na ngai. Papa keba. Leki na ngai. Aleki aleki Ya nini o? Wana ye ate na papa. Ah papa. Oyo otalaka bato na figure te. Ekomona waka bolingi ozaka mpona mona mpe jeune mongo asalaka sa mpe ba Sofia Yanga. Sofia Yanga wapi? Mwana mama Sele. Kokana fort. Zela. Nga mpe namoni yo neti okokana na yo oza na Fabien ya Claudia Ngalula. Yo boyebi Claudia Ngalula? Oh, Claudia Ngalula nayeba ye te moto ya mbongo bongo. Ka moto azwilanga ndako, azwilanga ndako na na Bandundu ville. Eza Claudia Ngalula. Ah, grand sœur ya Pito Ndala, les banquiers. Oyi Pito Ndala. Ouais, les banquiers. Ah, jeune wana mama sala ngai amelisa nga kabela nga mbongo ebele. Epasi nga ke apesa nga ndako na vanda. Camarade ya Ghislain Mobutu, roi du Zaïre. Oyo bana ba relation bien Ghislain Mobutu. Ah, Kwami te. C'est dans la case au thème, petit point intéressant. Papa, abi papa. Papa, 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 alati lobi papa oyo donc lelo pena osanaki masana na mo abia de play slim dog atekaka na na kimbondu kaka na Nani simi? Slim dog atekaka ko ba jusqu'à Ye moto aka- ye moto akabelaka leki na nga lipapa oyo. Eza lipapa leki na ngai. Bino nakoki ko bino tellement ba relation toyebani ba relation nakoki kosala motema mabe na bino te. Mais moto aye na bino awa. Sina wana amona. Regina. Eh, ye amona nga lokola mbanda na ye. Azali azali yaya ya mwasi aleki na ngai. Mais respect apesanga te. Akozala alali fufu na ye. Alali fufu na ye. Po apesa nga biloko nafongola monoko ba nalia. Il faut nasenga. Dernièrement awa ve Rigo couturier belge. Papa Rigo Ndeke aye awa na kati ya ndako. A remarquer alali fufu apesi nga eloko moko te. Donc mpo nalia fufu il faut nga nasenga. Il faut nasengi ye te. Tijini. Naomi, oyo mobali na nga. Oyo camarade ya mobali na ngai. Kombo na ye Seda Geti. Seda Geti, oyo mobali na ngai. Oyo mobali na ngai. Banda na mbote mpo nga moyena banda eza te. Eh. Merci beaucoup. Nasepeli. Ozosipilisa mobali na ye bakuna nga te. Monana koluka nde ye mobali ya boye nde nana koluka mobali ya mwindu akufa na cancer te. Akufa na cancer te. Nga aza muyanza pamba pamba te ti bozosola boyebaki na muyanza baka te. Biso kuna toliaka moto ya mobimba mpenza, tolie yo epeki nsuni toliaka muyanza baka te. Omela nini yango? Mobali nanga alobaki tokotata alobaki moyiba kuna. Omela nga yaya boye, Nzambe. Kotuta mobali nanga te, poba ozoka. Kotuta te, nga naokena. Yo nabomba ko kuna na ndako bangulu. Ongosala nini? Tala mwana onga na bota yebi akoma pede na kipeda yango mama boye ayokoma kizengi mpo akenda kozwa bakisi mpo azwa mibala bien. Aza pede mais sikoyo ya kizengi nayeba te na bana kotraite ya kipede to bana kotraite ya kizengi. Pede ya kizengi nganga kuta kobebisa susu bien boyo nganga abikisaka bato ya kobebisa mpenza bien mpenza. Papa e papa, bapaya baza pardon. Nani? B13 yo ba B13 bakenda so nanga kuna mboka bakenda mboka yo mboka tikakakanya mwana alingaka mwana oyo napesa éducation. Mwana aza éducation babeza bambelo. Kenda kuna, bapaya baza likambo nini? Taye kuna avandaka tutu ata avandaka. Tokofanda so okenya te na ndako oyo. Oyo likambo nini, Nzambe? Nazomona oyo likambo. Oza na pede ko biso bizei. Chéri, alinga sa toilette awa. Mama aza wapi? Yo, excusez na tobo. Bonjour. Bonjour, Sémé. Papaya, papaya Regina. Sengi mobali na ngai. Mobali na ngai. Mobali oyo banda eyaki anayebisa yo naomela mai, nazomela mai oma mobali na Nasepeli komona bino awa. Eza mbala liboso mais ezala mbala suka te, ça va? Parce que nalingi baaventurier te, tout ça tout ça, bosukaka na balabala. Ah bon, seke nde oza boye, oza mbanda na ngai, osala mosala nini? Nga nde naza boye na pasha. Oza pasha? Pasha, ça veut dire quoi? Donc c'est-à-dire moto oyo asalelaka beauté kitoko, stema ma motu oyo etikali moyo moto. Aspect beauté, charisme, notre compagnie. Donc devise na biso ezalaka bon chic, bon genre. Ah bon, bon chic, bon genre. C'est que si je vous comprends très bien, donc Regina, yo nde moto osalaka makambo nyonso? Makambo nini osalaka? Dépense ebimi na nzoto, pardon. Moi chemise oyo towela kuna ve nanga nsusu yunga te, toweli chemise. Nde alingaka somba chemise. Dépense ebimi na nzoto. Moi, nga travail nangaka yango kaka benda beauté. Seda, seda. Ça, c'est la distraction, hein. On part, hein. Regina, la belle, la préférée de Jordi. Nakope nanga yango oyo lodianga alinga bemi na kope oyo benda beauté. Nakoma fisto saisai baloba mabe nakomo ya artiste dibali mortele. Olongwe kipede, okezwa su kisi, okoma kobima na baningano mibali, okoma na mbongo ebele. Omoni résultat? Nga vraiment orange nakobota mwana lokola yo eh? Te kizengi oyo osisi bana na ngai ya libumu te. Naza nanu nga na bandundu vi mibali bawelela ngai eh? Te mwana oyo kizengi oyo nga na boti yo, mawa vraiment. Ngai nakosa perte lokola yo te. Ah! Atuna ngai so sisi, otuna ngai ya sisi, ozotuna ngai ya sisi, kizengi nyama. Bonjour, bonjour. Bonjour papa. Bonjour maman. Bonjour papa. Ah, eza epai ya papa Etienne. Oui, pas papa Eugène. Nazoluka responsable. Zela. Mama eh! Mama! Nga nabengi yo te nabengi mama. Eh. Leki na nga kutu obenge mama. Ebongo ya na. Te yo ozalaka mama wa. Te nga nazobenga mama. Olobi nini? Mama bazoluka yo. Bonjour papa. Bonjour maman. Maman, yo oza nani pa papa Eugène? C'est mon mari, oui. Ah. Maman, naza désolé. Accident mo esalami na rond-point ngaba gravement. Mais maman, Nzambe nde apesaka pe Nzambe moto azwaka. Azwi siko nini? Maman, mobali na nayebi te ndenge olobi mobali na yo esali nga mpasi mais accident wana esalami ya mabe ye kutu lokolo nde na carte tomoni nde natangi na ye ko exprime ke mobali na yo aza eh, papa asali nini asali nini asali nini mama oya kosala mama yango yo ezalaka nini awa ezalaka nini na yo osalinga nini osalinga nini Eugène Eugène nini Eugène nini tomoni kaka lokolo na ye natangaki karte nde nasungi na mawa naye koyesa bino ke ndeko na bino totie na morgue ya mama yemo tosele tozalaka na karte na lokolo na ye kosepela nde kosungi bino naye kosunga bino na karte na lakisa bino moyemo Nakoma fisto saisai baloba mabe nakomo ya artiste dibali mortele mabe. En plus, oye retard, en plus, oye pite na basengle na matanga. Na mutakala. Eh, na kisengele fo ngata nini? Nata bazin, nata voile. Poni alati mabe. Eh, papa. Nati kilelo. Kilelo, kilelo na matanga. Nalisa. Yango biso mibali ya. Ngabi basa maloba mabe te. Hein? So moni mate boyanga. Boyanga ka lelo. So so boyanga na na juste na 5 zelo mbanda ka awa. Wani nga awa. Otala nga soni. Eh. Eh, na matanga. Olo kute, otala nga soni. Boyanga ka awa moni zelo mbanda ka awa. Masoni, soni yo. Mungu ya na hotel. Yaya, nabengeli mopanzi. Omoni ba papa kulutu. Papa kulutu aka mobali na yo. Papa kulutu aka mobali na yo. Pe topesi respect na miso monoko eza esu te. Ata nga moto ya monoko nabuki mapeka nakomi soso. Oyo lipapa tonda opimela soki azwi ma papa zwa. Okanisi papa ata mai memela ya douche. Ndenge eza boye monoko makasi totika mpo na miniti oyo eza boye sosali ka monoko bayanzi bana mambo ebele bayanzi bana mambo ebele ngai nayebi nasali vi makasi leki na ngai osali na ovi te nayebi so otie monoko ah nyonso okayo yo moto obandaka kofinga papa na ti yo moto obandaka ti sikoyo ta nde tokoma ochange lisu maloba estce tokosomba motema ne leki na ngai nyonso okayo bomoso osala nini kaka baconseil na yo ti lelo Ba conseil na ngai pe te, yaya, eza wana kaka ke- okende wapi yo oza na benda bote na yo wana okende wapi mwa moke boye nga mpe nalinga te banyokola te eleki na ngai eza kaka mpo na bongo te nalinga banyokola oyo Mama musika, eh, pacha boye mama balozala. Balozala mona mona. Papa kulutu alingi abima sikoyo esengi botika makelele mokolo ndako nde ye eske oyoki ah, sengo jene fifa eh, eh, nzambe bakomopesa makelele. Action! Lipapa baoboya opesa ngai opesi ngai nalati ei nasokola otie na kantine wapi te kantine boboyaka ti oyo moweya bakosala yango tala tochange akomi akoma moweya moweya bakosala na kantine oyo Oh, dibali kende osokola batieli yo mai basokola su sikoyo te babasokola su sikoyo te oh. Mama ketiela ye kuna na douche akoki osukola nakoyaka te mwa foin bon eh, kisalo lipapo na mabele te mama kisalo na mabele boye kolandisa nga lipapo makasi boye lipapo bokoboyaka nalata yango ti ngai naa na susi makasi leki kaka moko mama abetelanga lisolo nde tobotama nga ata nabimaka bu na hôpital bato ata batuni mama mama osangisaka zemi wana na bamboloko na bagori na bakaku to neni mama alobi te mwana ye ndeko nga naza boye naza sisi na motembe ah, nga chéri ah, nga so mwasi na nga te chef apesa nga bisa atelisa meko na nga na ekoma rose klame na motema bakoma ata samso lelo topanza matanga nde topanza matanga wana famille boyeba yango Wana eza nswaka oyeba te na kundolo pe. Topanza matanga famille. Décision nazwi boye. Wa moi c'est jeune. Yo. Wapi ye? Wapi? Te. Biso na famille na biso na keseresh. Na kizenga peda kamwe. Nini baba nini? Sécheresse. Sécheresse. Nakoloba ngo mpe bien te. Naloba mabe naloba mabe te ndako ya nga. Leki na makufa. Nga aza yaya. Bongo bazali. Nasoloba bien. Moto ya mbongo atangaka te, okosalela ngai. Mama. Nayeba famille na biso. Tovoki na bakata. Oyo biloko nyonso mobali natikaki. Oyeba yango awa te oyeba na bakata. Eh. Tambola tuna bato na mboka ntui. Eh. Tuna bato. Oyeba bakata. Eh osiko me miso bana oyeba. So bana oyeba te na miso sala démarche yebaka babaka te na wapi. Nga nayebeli yo te. Nga muna za chef ya famille. Onyokolaki mobali na nga. Okende bakata. Ngai oyo. Eh eh, nga nakomi yaya na yo na mama nini? Makambo nyonso baloba yango soki bakundi matanga. Eh. Bakundi pe deja adu panzani matanga. Yaki na bakata ke na mbemo na ye. Chambre, nga muna na chambre aleki na ngai. Mais faut fungwa nazo ata biloko na ngai eza na kati papa kasi. Libalo yaka na eloko te. Makasi bokotya. Munoko oyo moloba. Bilamba na ngai. Zela. Fufuni opesaki ngai. Otete mabuku misapi. Ozopesa bazoba moko Oliki lukoko. Bolanda na bakata. Na bakata ni mutu bapesa komenga leki na mama. Bolobisa bino bomonela ngai te bointimide ngai te nazwi bino nazwi bino moto ya sécurité moto ya makasi MBM. Wana nini? makutu wana nini eza munoko tala makutu tala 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 munoko tala makutu eh. C'est moi qui parle, prince qui rit, fils au roi du riz, idole fiston sai sai, navegaou. Yoka, ay, yeah, yeah, nayoka bino bofinga mpe mingi o makutu ta monoko me boyeba ngo naza publie na bareseau sociaux lokola bafacebook whatsapp viber imo twitter messenger njenje esika bongo te elongi na ngai chaque samedi nakenda mwa salon de beauté mpo basalanga mwa soin de visage pédicure manicure mpo nabimisa beauté ber kuso boyebaka te bawuta nanga lufu te bawuta angola angola so bofinga su nolela makoka te Bosi Bruno, biso TV, merci Tshunga ba wana nini eza makutu wana nini eza munoko tala makutu tala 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 munoko ah mama ah mama c'est moi Fabrice Mokonzi MP4 président GG Bosemi na bandali loboko ya Nzambe. Libala Angola bakoma kobanga banga na yo Angola bakoma kobanga makutu na yo e mapeka na yo yango ezali lokola centre loketo na yo yango lokola balance mabolongo lokola nde ebongo tala makutu tala munoko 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 Rodrigue Mungu, fils à fils gouverneur, wana nini eza makutu wana nini eza munoko tala makutu tala munoko tala makutu tala munoko tala makutu tala munoko tala makutu tala munoko Balijibo wana kamwaka ye elongi nebangisaka bwanya soka soseka bana bazolela soka solela bana bazoseka e makutu. Biso filekuta yemba ata mwana baba aza kaka mwana anowambi témoin président dalimi.